Arrêtez de douter que Dieu est bon, que Dieu est amour. J'en suis la preuve vivante. On se retrouve à l'Emba dimanche. Bonne santé. Bonjour à tout le monde, c'est toujours Gilmas. Je pense que vous allez bien, tout le monde se porte bien. Nous avons toujours pour nous éduquer, pour nous rééduquer, pour combattre l'ignorance. Nous avons eu un peu de temps. Taban, taban. Je me pose la question, bino, pour combattre l'ignorance. Premier jour, na bino ya ko bima penza au long du Congo, zo kende poto. Objectif, na bino zala ki nini. Vision na bino zalaki nini? Ba plan na bino zalaki nini? Karne na bino zalaki na makambo nini? Bo longo kaka na Congo, bo ya kolanda mutu lokola ba komando eso, bambu banani ba bokechwa yambo. Batu oyo baza ba modele te, baza na education te, ba eshwa na vip, sika yo oye sika, oke kokangamana bango, baza ba modele ya nenge nini? Po ba mema yo wapi? I bango ba eshuwe vi. Tiye siri ke bango ba kolinga yo resiri na vi. Yo mtoza kukangamana bango. Oikomi kukangamana bango. Oebi kombe defo bango ba ozo mwona ba perde deja vi. Vina bango eza ya kukonte. Baza deja baza ba maladif. Baza nedikasyo te. Se so deja kino pa de manier. Sika yo mtu oti koya. Ozalaki na ba vizyo na yo na Congo. Ozalaki na ba pla. Okangami na ba tuloko la wana. Okosuka wapi. Okosuka wapi. Ozako baby sa vi. Batuwe beleo tozako muna na poto. Mingi bakati saba mai ya ba Turki, ba Grace. Bakati saba mai. Po bako makunu na poto. Bakati saba mai. Babalene, baleka, babanini. Ba plase moko ya mabe. Babalene zaki na mai. Bareke. Oliako lia bango. Nzambi asunga bango bakoma na poto. Babaniko sestale pe bien. Batu ebele pe na Congo bateka mapangu po batinda bino na poto ba fami bateka mapangu po batinda bino na poto kokoma na poto oliebo travailler boyeko kangamana batu lokola ba odombo po bosuka wapi vina bino boza ko tiango wa danger bango bakomema bino wapi boule nini bakopesa bino po evoluer na kona na poto. Parce que bango nano ba échoué. Bako linga ndenge nini bino bo percé. Congo linga kanano congolais mususu te. Congo tozala ka unité. Sika ye ko salisa ona ndenge nini. Eroza ko kangamana mutu lokola ye. Batu bazanga mayele. Ba idio moko boy. Ba personne penza miyonde tondi na mituna bango cerveau za lakate. Nde batu boza ko ya ko kangamana bango. Olongwe chebino okangi bisaka. Osengi kutu na nzambe merci ko pesa opportunité wana. Ozi opportunité pe okomi na poto ozo mona opportunité oko ozanga sumili kite ozo lia musuni deta ndenge olingi ozana ba metro ozana makambu nyoso ba pesi opportunité me oza ko bebisa ngo na kombwa ki kombata oza ko bebisa ngo kaka boye et puis ozo loba boza ko baza ko bundela peuple nini bino boza ko bundela un vrai combattant azana front un vrai combattant azana Congo. Un vrai combattant aza ko challenge gouvernement à place. Bangonde ba combattant. Bino boza ko combattre nini. Avec peu d'intelligence boza nango.
façon na bino ya koloba apparition na bino na télévision eza ba insulte kaka so des insultes en tout cas a passer na na dédié vidéo oyo na Irene Mabweni muto ya za kosunga penda chaîne ya chronique du netio na ndenge ya kosakana te aloba médaille ko ya te ye aza wana pona ngai pona ko soutenir chaîne oyo en tout cas merci Irene Mabweni na pesho ba na ebite so na remission na ndenge nini tu courage en tout cas na makamboza kosala pona chaîne ya chronique du net tv. Alors je continue. Bande konangai ba obbi boza na poto wana. Soki ba bandi koyebi sabino ba vérité. Pourquoi eza kosala kabino pasi? Bokomi ko menase ngai. O nga bokozwa nga bokosala nga mabe. Boko eko banda boni bosala nga mabe. Na nzela nini? Soko lingi kazi judiciaire na yo ebe bate. Ah, keba na keba. Soki mutakomi koyebi sabino ba vérité. Boza la kape batu ya nini ya ko ref ya ko dije ya ko sala ba digestion ya makamuna za ko pesa la kabino yoke ndi ko mena singa le kamboni so na lobby osala kate mutu mobimba aza ko kene na procès o etali yete depuis 11h du matin ti 2h du matin oza ko tele makaka libanda et puis mutu apesi o conseil oza ko mona ndenge papa mobimba mama mobimba suki na ba suki ya simple suki ya moins cher ozo ko ka ko nini kosomba te po bongisa ta suki na yo mezo linga kosunga Kongo oko kusala komba ya Kongo ndenge nini yo na nozoko ka kosala komba na yo personnalité nzoteza na pasi osala kate sika komba nini yo kene kosalisa Kongo osala ke lokote tie oboza ba vagabond boza ba illettré mais bolingi bo bundela Kongo boko bundela Kongo na likambo nini un combat commence par soi même il faut combattre nan pour toi. Nzambe apesi opportunité ozana Belgique Bokechu nzambe apesi so ba odombo bazana soki wapi na soki na France mais opportunité wana olia ko bundana no pona bino na no bobunda bo se libérer na ba mentalité ya mabe bo se libérer na dictature ozana mutu na bino bo se libérer na pauvreté et puis bo kende ko libérer sika batu misusu bino na bozoko ka komi libérer mitu na bino ezo sala te. Pauvreté eza kolata bino boza na désordre makasi sika bino boko bokende ko libérer batu ndenge nini soki bozana na ba principe de base wana pona komba boza kokoka yango te balobaka avant de prêcher votre l'évangile commencez d'abord à Jérusalem bino boza Jérusalem il faut totala nano exemple na bino vrai combattant oto yebi onga na yebi no lokola ba combattant lokola ba Daniel Kombo ba vie moko ba vrai combattant ba patriote ba sala ka dimanté osala bazo ke ne musala mais aza ko boulé mboka na biso za boy soki okuti ye azana ba mituka mais combattant makasi mais azana ba mituka azana ba jeep azana ba ndaku na ye na poto mais combattant atikala jamais ko bundisa mutu mais azama ba combattant ya ba mayele wana baza ko partager ide na bato zoyo kake mutu aza ko kanisa. Mesika mutu ya boeboke ndeko chena babokechu. Eko simba te. Komba ya liboso ezana nu yomoko. Zala nanu pre na makambo za ko sala. Zala exemplaire. Soki oyebike ozo sala oniko bundila Kongo po bazana pasi. Yoko zala mutu ya pasi te. Ozana nu mutu ya pasi. Oko bundila mutu ya pasi nengeni. Oke neko bundila Kongo na nengeni. Bosala kate. Bozaka na mbongo te. Faso bolata kaka boza kotambola na ralenti faso botambola ka ralenti tire batu bakokufa lobi muto atambola kazoke ndeli boso me bino libumu liboso nzote zozonga sima boy boza kotambola na slow motion et puis oza koloba ozoke ndeko libere batu ozobundela batu ozangi ba elemanyo so ya nini ya liberation ozangi ba elemanyo so ya komba me ozana munoko kaka ozoke ozo libere batu ozolobela batu balobela ka batu bongo. Yango lobingi na poto ezate Kongole mutu azaba plus nombre na diaspora ya Libanda na France wana na Europe mobimba toloba me lobingi ezate parce que botangate boyaki na mboka ya opportunité boyaki na mboka esika mutu akozwa mayele et puis akende kobongisa na mboka me bino bosali ba désordre kotia kichaka bazemi place nyoso kofinga finga kolekisata na bino kwa bilata lata. Musala na bino na ba chateau rouge kofanda kaka na ba discothèque. Ole ya
boule nenge batu nyosu bakanisaka toko sala nini pona avenir ya lobby bino soki batu nyosu bazako ya lelo na poto bazako se retrouver te parce que toza na ba modele te modele azate modele na biso ya lelo o toza komona ezaneti bambu banani ba wayambu yende modele ba congolais et puis batu bazako betele maboko congolais ya boinde nde nani guide na bino modele Boba na bino nyoso kofinga mutako ya lelo akoyeko la kofinga kabatu koboya kabatu kaka yende danger et puis boza ko espérer na changement soki bino ba diaspora bo changer te mentalement comment expliquer que batu baza na Congo ba koya ko changer pe mentalement boza ko loba bo sala soulèvement populaire bino boza ko toyo combien de fois bosala soulèvement populaire boza ko tinda kabatu pourquoi bo ki bozo banga ko kita ko sala makambo ango na Congo Kaka na poto bilobela. Na lobaki yango lisusu. Soki bolingi gouvernement a place te. Boze la manda na bino. Ezana ba o baza ko sepela na Tshisekedi. Ezana ba o baza ko sepela na gouvernement ya sika. Soki bomoni ke gouvernement ya sika eza mabe. Boze la 2023 bo pona o bino bo kolinga. Boza wa mayele te. Mikolo bino bo komi ko force batu. Na likambo nini. Bo komi ko force batu balinga makambo bino boza ko sala. Batu balingi yango te, il faut qu'on comprenne que batu balingi yango te, il ne faut pas forcer, si on n'aime pas, c'est tout. Il ne faut pas forcer les choses. So totali, boza koloba, ba musicien, basa la badon, batinda na este, bayembe la ba hopito, bino, combien de fois botinda badon? Bado boni botinda na Congo bino ba kombata na ba minerval ya pamba ya ba orfele ya mikemike bozoko boza incapable te soki lelo kaka ngana lobananu bino ba toza ko loba biso toza ba kombata boza ba kombata soki lelo ba obito kusala cotisation to sala cotisation to somba takasi minduki dika katolo baka dika kalashnikov kaka 10 to kabela yango Batu moko boy bake ndeko sala rebelio. Mutu na mutu wa anini, aka sala cotisation. Bino ba kombata bozala batu ali bosa ko kanga ba telefone na bino. Bozala batu ali bosa ko loba, bozala le 15 cheke na ngai ya. Cheke bozana mbongo pete, eza makambo ko loba bozala le 15, bozala le 10. Parce que bozana mbongo te. Bozaka bilobela, soka ta lelo ba lobi, mutu na mutu wa kotize $10. Pour essayer ça, tout le monde cotise $10, soit €10, pour tout tonga, nini orphelina quelque part, boko boya, boko lingangote, parce que boza na mbonga kouya kotize te. Boza kaka bilobela, boza ko force batu basa la makamu na bango, makamu obino bolingi. Bota la banani, ba musicien na biso onyosu boza ko menase. Ba musicien na biso, Baza barasta farete, baza barasta mente. Mutu na mutazana teme o ayembe, ayembaka. Kofi ayembaka amour, ayembaka bolingo. Wera ayembaka ba deception. Mutu na mutu ayembi deja. Eriche pe akoti na mutu, doko bango baza batu wana te. Soki bolingi batu ba, ayembaka ba nzembu wana, boko kontaktene ti ba Alesh. Alesh ayembaka makambwe ba gouvernement. Ba Lexis legal bango ba yemba makambo ya gouvernement baza ebele pourquoi boza ko sacharneka kana batu oyo baza na makambo wana te mutu na mutu azana choix na ye aza bien aza ko se sentir bien koyembela bolingo musu aza bien koyembela makambo boy me ya bino nini na kati koma boza ko forcer yombo kecho za koyemba nani mutu aza ko peso ba teme ya koyembaka nani mutu aza ko yebisa oyo koyembela te ozalai ko sala ngo bonema Pourquoi yam kofio lomide e komelio problem? Bino bosala ba makambo onyo su boza koloba. Lelo na zongi nano makambo ya kofi. Soa diza violaki. Bino boebi bien keza pona mikanane basona baza koloba. To longola nano wana. Na lobaki deja na ba video. So ki kofi asala ki makambo wana ifuwa pirije peni na ye. Mes makambo na zaku nangina kote la angosi kanangina loba boy. Makambo yosu boza koloba, ba milisyo baza kosala, eza makambo ya mabe. Makambo ya mabe, bangoba baby si batu, basali boye. Kofi ya baby si batu, aza koyemba ba pesa sima, mai, bozo loba yango.
Bino makamboza koloba chaque jour. Boke choza kofinga ba mama ya batu. Yayeza probleme te. Boke choza kofinga ba nzoto ya ba mama. Aza kofinga ba papa ya batu. Na YouTube. Na ba Facebook nyoso ezali. Tilelo. Yaye eza probleme te. Meso ki mizisi ya yembi eza probleme. Na zongele lisusu. Basi o boza koloba balata kabila te la. Ba mibada sezi. Bo kompare bangona nuna bana na bino. O baza nandaku na baza kolongwa nandaku na bino bake libanda. Bo zua bilamba o basi na bino baza kola. Basi na bino propi o baza kola tana ete. Sika. Ba mizisi o boza kola baza kola tisa ba mizisi. Babada seze mabe. Bango bana na bango baza kola tabongo te. Me bana na bino propi baza kola taboy. Sika boza kondane nani. Sheyo mutaza kolata boy, sheye pe mutaza kolata boy. Me boza kondane ka mizisende mutu mabe. Mizisende akomi mabe bino boza bien. Ba idio moko boy. Ba kombata boza ba inyora makasi. Ba odombo, ba bokechua ya mbo komando. So ezana ba misusu misu wa mike mikeo ba otiko bima bina lelo. Telemake misala izate, corona oyo e pesi batu ebele okazio okoma ba kombata. Musala ezate yango bazoko mabakombata bakomi bakombata obayeba ni teto ya mike mike. Nzambia pesa ngata chance na zuwa bango na tia chata katre ya wana tia katre pe koto na tuna bango bolinginini. Bolinginini bapeti. Bolinginini bavye. Paske mitezo salate foba kota na sene pepe bazo ba reedikasyon. Reedikasyon penza ya nini ya kitoku. Bazako kuprande te makamunyosu bazako memango na desordre. Soki mizisi ya sali likambu, eza mabe. Oyo bino boko sala, eza bie. Bino yosu boza kofinga, me ya mizisi ende eza koleka, eza kolekisa. Bozo mwona teke bozo sala makamwa mabe, bozo sala mabe, bozo beta mabe. Na zongi, na baba sijeze, ba makambu eza ebele, ba teme, ba pwe ya kolobele, za tro telemake, so ina bandiko kota pwe par pwe toko ya kolala awa. Na kota na sije, na pwe mususu. Na pwe mususu dozo kota. Bolobaki binye. Na zongeli makamboyu. Paskeza na baona nubayoki yangote. Miziki. Ekobeta 2045. C'est bien. Bravo. Eske mino boko zala viva na 2050. Na cheka na 2050. Da 25 awa. Da 28 awa. Mino boko zala. Bozo tambola na nini na ralenti. Mino boza kotambola na nini na slow motion. Bokomi kotambola deja na ndenge ndire bozo kende okwe na nini na tombo deja. Me boza koloba makambo 2045. Bokoma kuna da 25 ekoma deja 2046. Bokozala na 25 mino bokozala. Ata soki boza boza na makasi oyo boza na ngolelo. Force nini oyo kupesa mino bokende ko kukoma tina 85, boke ni kopekisa combat kutu da 20 ans. Et ce n'est pas possible. Ce n'est pas possible. Tout est possible na chaque minute. Boki komona pe le lobo e, lobi makambo e bandi, makambo e shangye batu wakomi kobeta concert. Mebino boza kusala profesia 2045. So yoto cheli baya awa, pona 2045, nani mutu akozala? Bizo na toza koloba, mutota moko te akozala. Paske da 60 nana ko lingaza la na plus de 100 ans na vie. Okome la souba tu charge. Eza, ce n'est pas possible. Donc, biso toza ko espere vie da wa 80 ans, 83, ok, na yo tikeli batu misusu. Mais si kabino, boza jena ba plus de 50 ans, mabumu deje koma boye. Boza ko lobe la 85. Boza ko lota, boza ko rive. E si ka naza ko ebisa ka batu ke, seja si, ils ne sont pas intelligents. Ils ne réfléchissent même pas. Les combattants ignorants, les Odombo, les Mama Congo, Bokechua Yambo, commandos, ce sont des gens qui ne réfléchissent pas. A plus forte raison, et Moutouaza Koloba, 2085. Moutouaza, a tika yka naba 15 à 20 à Koufa. Ye makamwana ko jirango ndengeni. Da 5 à 10 à Bango, baza na force, yoy bako zanango lelo.
déjà basi ba créer ba monstre o ba lembi déjà makambo na bango soki lelo ko sere zongi je vous so muta cheli baya chance za mingi ko sere wana beta parce que batu basi ba lembi bango moko basi ba yebi déjà ke za na batu baza contre makambo na bango basi ba yebi pe la komba ba kombata ba yebi bien que soki musique ezongi musala na bango esili et la seule chance batikali nango eza makambo ya ko bundisa ba musicien. Soki lelo makambo kubundisa mizisi esili ya bango pe suki ba sukeli pe wana a même tape directement foko za la kabatu un congolais oza kubundisa congolais et puis oza kon oza na posa kongo évoluer un congolais za kubundisa congolais mais za kolinga kongo za la libérer et ko za la libérer ndenge ni soki toza unité tika muto sala makambo na ifo toza la na tokoma na niveau ya ko comprendre démocratie. Il faut que tu aies un niveau de liberté de choix. Ce qui est aux anaposa ya musique, et aux anaposa ya musique. Ya musique. Cela ne veut pas dire que pour que tu aies un niveau de liberté, tu aies un niveau de liberté. Ce n'est pas comme ça. Ce qui est aux ponino de liberté, tu aies un niveau de liberté. Et aux anaposa ya bango ba tika bango ba lia. Et aux anaposa. On est où là? On est où là? On doit apprendre à respecter d'autres personnes. Il faut apprendre l'opinion à Batunyo. Il faut apprendre à respecter les opinions des autres. Zan toujours Gil Masmutunabino, on a alobara toujours à côté kate, à côté les mela toujours ba antivaler. Batu lokola ba odombo ba antivaler. Ba bokechu premier ba antivaler. Mama Congo ba antivaler. Elle etc etc. Ba o monsieur Swano ba kombo yebanite etc etc.